Oni misanga pona molili, eh? Toko koko tana kati. Malam, c'est ok. Menga na moni libande zali malam. Pongo mwezana. Na ye na butu oyo, komona yo. Na lingi kotondo yo pona toli na yo. Mutu mo kote. Ezala ki na courage. Ya kolobelanga ndenge wana. Na banzi ete oyo ebongaki nanga. Eza verite. Merci pour la coïncidence, c'est la vérité. Oui, c'est l'outil. Nenga kana salisa yo. Ozala penza malamu nanga. Ya mwana na linga kana salisa ona mwa makoki na zala na yo. Merci. Au côté nanga na motem. Kasi pona nini oboyi koyeba ndako na ngai. Hein? Merci. Nani alobi kena boyi? Na oyana ndako na omukolo eza necessaire kena zala wana. Madame, olobi bongo? Bon, yebisa ngai na invité. Bosalaka ndenge nini mpona kolala na ndako oyo tango moto eza invité? Tomesa na biso nango eza ndenge kato vandelaka. Nakanisi ozalaka na trouble ebele te. Malam, nalingi nazonga sikoyo. Ok. Tokokutana na journée. Esa elote. Nakomono. Ok. Ligi na tika ona mutuka. Te, problème eza na mute. Ok. Bon, tikala malamu, nazongi na ngai. Malam. Merci beaucoup, vraiment. D'accord. Osa na mutuye mingi na bomo inanga. Merci. Oh oui. Na yambio boye imalamu na ndako nanga. Naza désolé. Awande ipa na vandaka. Omoni. Omoni nazanga moko na kinda kunene oyo baboti na ngai balongwe bakei na Etats-Unis kovanda mutu ya kobatela ndako aza te oyebi biso bana mibali eza te ke nalingi ezala boye kasi de fois kokende cour Oui, remarque à Liboso, mouton salatant au côté de la côte de Liboso, et ça que mon colon d'Ako Aza irresponsable. A quoi bien gaïe pésalité? Nazana, excuse-moi, côté. Et ça, salité. Bien sûr. Nalingite ko bon bango kakaboy, kasi ngongande, pour na kende ke bakou. Pardon, poubelle et ça, oui. Te, to kende boy. De côté cuisine. To kende. Boye, un kotoyo, Naza désolé pour nango, désolé, nako ko salisa yo. Oyebi, mbala mingi. Ouais, bah, ustensiles de cuisine. Ouais, puis bah, ustensiles de cuisine. Ayo. Nina nanga? Bah, ça n'y a pas de la ka. Malamo. Nazaka na kikalungo yo, na zungo yo. Nasale la kayangote. Nalamba kate. Ha! Siko, olia kande nini? Malam. Kolia nanga, nazolia na. Restaurant, paix, supermarché. Non, comprends. Bonsoir, Yambi, papa.
Ce qui est en train de se faire, comment tu te fais pour un combo zapi. Combo. Combo. Nazomeka, oyebi. Eza peut-être qu'on vend des yomo qu'on a kabakata yanda kumune neboy. Oyebi. Eza nango carbon. Via qui célibataire eza peut-être. Ah, collègue Nanga. Ah, bonjour. Ah, bonjour. Bonne nuit. Naza malam. Bonne nuit, Makambo Nyonso. Nyonso calme. Ozo lukanine awa. Non, c'est la masse Nanga wana. Toko mina poko. A omeri bo indeni ni. Pourtant, zana kara si. Na yebite yo. Oh. Bonne nuit, Nanga wana. Bonjour. Ah, wow. Master, neni cool, boni yo. Ah, les cambes satin. N'a aucun de commun mon tumoko boye nandako. N'a linga qui n'a yé bino bal mi bel bo salani niao. N'a cani si nyon c'est ça calme. Nyon c'est ça calme, tu quoi kine. Ouais. Tete, n'a ça tellement occupé. N'a banzi, tu quoi mon ana lobby. Si, bon voyage, chic. Yangote, tu quoi tu ana lobby. Ok? Hey yo, moi le mobile. Ouais, hein. Emeka. Emeka. Na comprendre ma camboy. Kasina kuli maboyte. Na kondi bate. Olingolo banin. Ah. Yo mon été que m'a pas si ça là. Hein? Emeka, au coup finisso. Yo mon été que m'a pas si ça là. Hein? Et seigneur de tout le cacosal. Nzambe, pédibé à Ndimia. Oh, tiquedibé, les bandes à ma camboy. Ozo riboma. Madame Moussou n'a qu'à n'est-ce qu'à tout, m'a tout le monde Ozo vivre pona. Ndok le papa non. Tala. N'a bon de lio, koblame gandengo anate. Pardon. Ah! N'y couche non? Bokoun sombe chaka second encore. Zela zela, héros du bel rose en Dubaï, yo futamite. Et telinga te? Oh, soit bien en bandingé. Oh, comment est-ce? Comment est-ce que tu sais? Tant que comment est-ce que tu sais? Yo, yaru le cambeza kaka, pour on dit, il faut que tu sais. N'est-ce pas que tu sais? N'est-ce pas que tu sais? N'est-ce pas que tu sais? N'est-ce pas que Debi, Yohana. Ah, Bayaya. Oh, surprise. Boye bise kingate ki bozo ya. Oh, boye malamu. Biloko ya mwe, boye olia. Boye to dame. Mbongo fufwe uti wapi. Oh, wana mtu na nini wana? Na hebi pona nini na utuna. Ok. So kie singelo yeba. Messi Mutu Alambiango. Fufu ya kitoko ya. Wapi? Awa, nanda koyo. Na cuisine nanga. Oh, soki bongo, na kodunda fufu yo. Oh, yo vanda katulia. Vanda na dame. Na batsekes. Tete. Tiko na zosanyo yo. Oza libre. Ako. Ay. Yeah. Okolia na bisote. Te, naza bien, merci. Oza malamu. Donc, aux oliate, il y a 14 ans, mais ça fait faire ça qui toco. N'a le bien aux oliate, hein? Bonne nuit, Binomoko. Hey! Malam, c'est quoi, yo? Oh, Isaïa, yo. Ah, merci beaucoup. Oh, qui toco. Oh, Elengi. N'a le bien. Emeka, ngana ke yoko yoko kutanga kuna. Dibwe, na umono sima, na na msela mogo boy. Ah,
ngana so songa tikana na muna ye mbo ezani eh hey, emeka eh hey. Na kanisi bazana isingote boye na kolia yango kanazwa wo chéri biloko ezali kitoko elengi comme tu ngisate nous aussi disango boye cuisine kitoko oh, aku kasi zelete. Hey, zonge lokuna. Tika. Oui, moi j'ai rendez-vous wana. Nini ndenge wana. Mais zelete. Emeka, emeka, oza mutoli boma. Oza li boma. Nini Yesus. Oza salani. Emeka, oza salani. Kaka tanku liye bilo ko wo bala makina ndaku wana. Nanu liye tena vina yo li boso. O kufi mato yo. Na lombago ko fande kana mesa. Yambo ba benga yo po okin de kulye fou yango. De mousso eza kaka kande ya fufu. Po le fufu. O zangi. Nzangi. O zangi. Ngana zangi. Bilo eza kitoko. Nzangi ni. Fufu ya Marcelina o ya pozona. Musika nanga. So ki eza na pozon. Tike po mangayi. Kute po ngakina loba. Bile ya Marcelina. Bo manga. Moni teke o bile moutuna yo. Memu nenju mui taba. Ah, lengwa. Senti revendi. Boma. Kolanda ngate, luga ya yon zela wo kende. Kolanda wo ya ngate. Ba fui wo boy. Luga ya yon zela te, o boy in boy. Eza sukali mo kosi. Eza sukali, yon wana eli yo. Tchon kepe sa lek nandam. Oh, mon ami. Va faire payer que des biens. Mais ça, quand moto est comme un bébé qui. Pélica, maman, ils ont tout mis à Evenza Mingi. Koudou a condi ma casse, Evenza. Azan a posé à 4000 naira pour babou misela et moto. Mais bon, vous êtes. Bon, ko banga te tontine. Non, luke lombo mon pona e. O pe sa mambo mwana. Ah, merci. Yaya. O kouli makasi. Pardon, ye li sa ngaye. O zo ambo mwa onde ene. Ah, oh, yaya. Yo, eh. Ah, bon, ko banga te, nan ye biso nyonso. O ye sa ngaye. Nan ye biso nyonso. Nan ye biso nyonso. Na lamba ki, eh. Bonjour. Mais c'est bien. Pourquoi une moto non? Pourquoi une personne s'en a essayé de faire un peu? Ah, c'est pénité. Oui, malamou. Ah. Et pourquoi une parquet en casse? Pourquoi une quantité? Au moins, ils allaient où tu as un balai les qui t'en connaît à qui? Bah, étudiant à Calabao, le Cabao et à Sika. Kokoti sabango na kati pona ko bande ko troubler bango donc yango na lobina zelo li bande tiki no ko ya na sepe komo na yo o koki ko mata bon na me mayona anda
Évitez ce fait. Merci, merci. N'attendis yo, n'attendis yo, hein? Zambé yé moko, ontoye bi, pona koka kite. Ce qui est la caméra. Kanouti kate, bon te pe sa merci te. Bon anin. Pour se pe sa merci, yo ni na zon se ni. Bon anin, n'attendis yo te. Le rôle aux oeufs, le baboye, te kèche koye, n'attendis yo. Kanouti. Na lingi otika koya na université na moto na yo batu boyo kan soza mobali atan. Merci. Mobali atan dengeni. Aussi aux yeux mobali. Na zo comprendre ko tout en ligne aux lo. Lo banane. Ndeni mama. Mama zani na ye malamu problème ezana ngote. Kaka mama ya emeka atinde lyombo te pe ko tuna soko zandengeni. Kasi lo lenga kutu zete po na zo mona ozali kitoko. Kutena kutu yo malamu malamu. Mpe, tika na yebi sa yo ya solo. Na yebi te, ndenga bozo late bo ena ba institusyon alikolo liko. Bozo ngenga, pe bo mwana ni kitoko kitoko. Soki ba mwa bo mwa ni ndenga nga na mwani boy. Na yebi te, nini yo koke kusa. Te, yalo kuta. Eza ya solo. Eske na change makasi. Ndenga bo ngenga. Hey, vous êtes minéré. Avant de bosser, na yo kaki maman tu solu na ye pona makambu yanda ku. Maman loba ki soki na koko pesi misolo pona koko bise misalawan. Na ye bise maman ke tozela kaka soki na tuni yo soki okoki ko balangai. Tote. Kasi lokola na zali awa na koki ko tuna yo. Masi. Okoko balanga. Likambo yo, ezali likambo ya koseka te o, eza sérieux. Na loba te, loba. Tango ko bongama, nde ko tuna nga mutu nana. Mais si ko tiana luka na biloko. Pene ndenge nini mesi, nga na sina bongami, nazali deja pene. Malamu. Tiana luka na biloko lia. Ok o. Kende kasi uolamba po awanzala yelinge po manga. Masi masi. Bebe nangai. Yonde merci Lina. Nga Tonya Raymond. Zam sika mobani nga Johnson. Zam sika o. Sinon te, oyeba o nan sala yo. O bongyo za msika. O lina. Le bas au coutier. Elle est bien. Et t'as mis le candé entre le bas bien. N'a pas tant le bien ma cambo Monique et Marceline à Corozon et Johnson. T'es une intimité. Bien sûr. Comme ma tante veut le bon nom et Zali. Et que ça le maté. Bongo. Tout mon nom. Ok. Marceline. Total.
Jameson. Bonjour. Bonne nuit, Kamboya. Marceline. Na basi kana sana tante pona kolobela ngosi koyo. Pona za déjà na retard pona lecture. OK. Tokokuta. Tanga ya nini? Kotanga. Ko tanga. Mpe na pesho to list tanga. Ezali très étrange. Très étrange. OK. Attends. Keba. Comme ça. Na kanisi oye koki. Ah, koki. En tout cas, merci beaucoup. Problème c'est Omi batera. OK. Ah, madame chérie. Oh, oh, bilamba na nyaza. Nai. Na mona kyango na sambe tuna oyangwa na bimisa kyango na sokoli yango. Oh. Okoka kite. Na lata kango isusite. Kuti na linga na kabango. Oza muto kabila. Te. Nana na suite. Kwa nini otu? Pardon. Na kosa mute. Olingyo zwa yango. Ah, sur. OK. Zwa. Zwa yango nyonso. Merci mingi. Na lambi mbala sukali. Lambi yango. Bon. Na kende na nolo mba. Bon, ça va. Te yango. Donc kisa ding. Yip lobalo. Te kobanga teza surprise. Na lambi yango kande olingaka. Na kena no lumbango na na udame yango shiko. Oyo ezali kitoko. Ezali elengi. Naeba kiki olamba kitoko. Merci misusu. Nani Tonya Raymond? Tonya Raymond? Naebi te soki aza nani? Pona nini? Alobaki osa nga mabe soki na kebi na yo te. Nini? Alobaki aza mwasi na yo, bozalaki na ba problème moko mukie siko bolinga bobongisa makambo. Nzambe na ngai. Nini? Ma chère, na ebite soki aza nani. Pardon, bosana nyonso oya lobi. OK. Baza juste ba jaloux. Ya ki camarade na biso.
Ok. Sko. OCP na biloko ngo. Bilei, ezali. Kitoko tope ilingi. Ya ya, na kanisi msusu ezali. Bien sûr, ezali. Kwa na kule lususu, kule lususu. Ah, nana na liete lususu na vina nga yupo ye. Ay, toko. Na... Na lina kembo kalobi. Na kanisi likambo ezate? Te, problem ezate. Na muna ba mokala. Na inga na muna ba mwosi manazunga. Aha. Ce que le bibongo kasi ko umela kona te. Ti na umela ti. Na sana bakuba Hollanda ti. Malam. Na sana esengwa ko ibango. He. Bileyo. Eza kitoko. Merci. Oye, au bangi singa yo. Ah, pardon. Bonio. Azananga malam. Mutum somaniki yo. Alobi ezayo. Un kasinga na kanisa ki yo za fantôme. Bon. Non, bete loye. Olobi. Non, bete loye. Te. Obeti mutu te. Nasen. Toko tanda. Ya, wow. Merci, merci. Messi, tu n'as tenu une fille. Ah, on peut la main non sur les autres sangs aux yeux en wapi. Camarade n'a qu'à belle et à bilamban dame. Mais dame n'a mon à son bac. Jai, t'as la haut. Merci, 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 merci. Jai, tu kanaye bisayo. Ezali malamu. Hein? Eselo. Chukushimito. Ushu. Hey. Tala oyo penza. Kanu. Hein? Nando kanisali kamobu. Ezani nyango. Tala. Na lingi oko tabako du soir na mboka. Oseki pwani. Messi. Mutu lokola nga yoyo. Nakende lususu kotanga. Mbongo ango yoko ute wapi ya kufuta. Kubange la mbongo te. Na oluka. Na oza mbongo na bafere wana na FCQ na sala an ekoli. Eh? Oza serieuse? Na serieuse te. Sala anka po na ngayi. Kubange la mbongo te. Obini. Ok. Ok. Lokolo ulingeza la bongo. Ok. Jan, merci. Vraiment na lingi yo. Lelo, toko tanga temps présent mpe passé ya verbe to be. Izu, monsieur, passez ya Iz et Zanin. Iz. Izd. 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 Omani. Talangai.
Tala yango sikoyo. Ah, was, was. Ok, boko ma yango sikoyo. Ok. Oh. How did I? Merci. Tant que je suis école à Binoana, je suis ma solo à garçon Johnson. Je suis banda ko sunga yo. Sikoyo, osani na Johnson nan Yaya, Johnson a salisa nga kaka. Mais la si ko bimana ye. Ne bimana ye ti. Se ko lo bate ka salisa kayo. Wana benga ye lo msu. Eh. Eh. Ah, pwane ote lo ngino bongo. Lo wana tanga rate. Et la cité que n'aime pas comme il est caraté. Kutu, nazo tuno nyoso yo po nani. Po, na société na biso. Mo bali moko ta dépensera mbongo oyo bi Johnson na dépensera po na yo. Ka pamba, ako senga yo mko msusu. Yaya, na linga kan. Pe elo kote, na lobi moutou ta ko chanjango. Yaya, kano tuna inga na libana. Eh? Oloba kini? Na hebi seke zonga soka bongami. Amona ke ondeni. Amona ke omabete. Ayaya, uhebi oya zapo nanga. Na kukiko sainsayena mobali msusu te. Wana malamu upo, vi ezawa ya mwa komplike. Batwebele ba konfundara bolingo na mbongo. E banda ko sale makala. E sale maralelo. Pe ko sale marakaka. Donc ça la keba, na limite za la yo. Yaya, na si réserve na tango yo oko ma lettre de nom de Claude ou comme ça la si. On exata na oko te kaka manioko. Ko banga te na bongi sa kiamo déjà. Ok. Merci. Johnson no lo be azana eh oebit. Hey! Yaya! Yé sangaiti, anambongo bélé. Kailomaiti. Anambongo bélé. Merci. Oyebi ke nazana eloko mususu ya kopesa yote. Kaka bolingo epa na yo. Tika bolingo wana ekamba yo. Sika bolingo wana elanda yo bisikinyo soza kukenda. Kasi libondeli nangapo na yo sikoyo. Eza ete nzambe asunga yo na makamunyo sozo sata. Amen. Oyebike yonde nyoso nazana yango. Mesi, na bondeli yo, kodesevwa ngate. Kubangate, na kodesevwa yote. Hmm? Malam, merci. Hey! Nini? Nkano. Uzo ke loko wapi? Na somba ki ango kuna na wenze. Uzo ki toko? Merci. Nini? Esko ko kabila ngango? Eza ya mibali, uli miwasala na ngo nini? Nalika na lata, na ebi keza ya mibali. Mela nika na zwe loko moro kom semboli ya bulingu na biso. Esili? Ok, osongo. Fongola sima. Mm.
Longwe. Nazo sala kaka ndenge yorubi. Oh, eza souvenir na ndo kanisela yo. Yango na bonde lyo tanko nyonso. Zala kaka ko kanisa ngai. Ekoki yo bolingo na ngai. Merci mingi penza. Ebongi na zonga R eleki deja. Oh, ok, malam. Merci. Na bonde lio. Kondima tema yaka oyo. Ekoma na maboko mutu msusu. Tanko nyoso kanisa bolingo yo nazali na yango epana yo. Kingo na ngai etikali pamba. Likambo te po yo lati yango. Tala. Eloko oyo ekozala kaka na kingo na ngai. Eko longwa ka jamais. Oyebi ke nalinga yo. Nalinga yo makasi. Ngai pe nalingi yo mingi. Oyebi eloko moko. Passe na ngai. Kanu. Oh. Ok. Madame Togo Kende. Oh. Mes dossiers ont été. Oh, yo kanisa loko ya malonge za laki. Wana don kaka maloba pamba. Oh, mwini nana gaza ki deja na hai. Suki mwini nga na ya. Nenyo se za laki wana don. Natali boe. Bon, wana ya makasi za na ngote. Ozo muna nga na zaki. Oh, togo sa la kuta nenge yo mwini yo. No problem za na ngote. Mwini. Problem za na ngote. Bon, to simba na kaka. Te na kubengo. Wawe. Tosara wana. Na wewe bisho kaka. Ouais. Tika mtu mwote ya kote. Ok. Tonton Sony, bonjour. Ouais. Ah ah. Ozo e banga li soute. Ah ok. Nde koto kokuta na. Ah ok. Problem isa na wote. Ah. Ozo e banga li soute. Hey. Oh oh. Marceline, yonde. Tonton Sony, esa Marcelina. Ah ah ah. Yesu Masia. O changer. O come kitoko makasi. Yesu le kitoko makasi. Tonton Sonny ko flaté ngate. Ko flaté ngata mukiete. Na o flaté yote. Hey. Merci mingi. Bonye kalu. Aza bien, aza bien. Nazaki na ye deux jours ele kaki. Eh, tonton Sonny, ebo na kene mbangu puna na retard déjà na ko. Eh, malam, hein. Nana cour na 14h. Ta la montre na mona nana retard. To mona na? OK, to ko kuta na mbala sima. Malam? To mona ni. Ouais, madame. Kitoko. Te yo, yak. Non, te zela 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 na. Zela kande kwan. Yeah, ok. Na lingi na zo mususu bebe. Yo pe yaka yaka yaka. Ya tele ma boy. Ah. Ok, boy. Boka tala, ok. Boche. Sala boy. Na ban ka boy. Ok. Mitu na pino aha. Nazwa. Oh! Nazwa mususu. Foto mususu. Koba ngate na ufuta? Ngamba na ufuta. Oh, problem eza te. Nga nazo kanga. Ah. Te tala mutu na yo. Ta tala boy. Ok. Madame. Allez. Attention. Yango loba na pe ba foto mozo kanga biso te ba foto. Ah, koba mate, to zwa ka swa. So la na bien pe. Bon, na zwa ka swa ni na. Tu le na pe. Sanera. Nini? Nini?
olobi 100 naira. Est-ce que vous en bon ana? Ha. Ah, bonjour. Marceline, ce qui va bien à Kondingeni. Yoka, m'pesa le lango. Non, nous sommes tous malamu te, pour na yo, pour se soigner na yo. Eh, yo, non, idiot. Non, nous sommes tous malamu te, pour asana na yo, to aso soigner na yo. Oyoki. Tikala, musika, na Johnson. Na lo bilisus. Tikala musika na Johnson. Et en balloy. Na protection sus. Allez, allez, balloy. Si que cota la y toque cacati toque toque Marcelina toque Marcelina si que Tonya soki o mi benga kandengeni. Oyo ezala mbala ya suka na yango ezala ak to emeka atindaki yo po obangisa batu na ekolo yebisa bango basala yango bango moko nazo kebisa yo lisusu soki likambo ya mabe ekomeli mesi okopesa nga ba réponse oyoki yango okomprendre na lobi. Oh, koi mobali. Oh, mwana mobali. Likambo nini? Aki. Oui, monsieur. Emeka. Ata mokolo moko bosi bozanga loko kote panama. Te? Ata ndenge bozali na responsabilité na ngai te. Na pese kabino bana mibali oyo. Eloko nyonso bolingaka. Hein? Wuta a kota na vinangai. Vinangai longo na buzoba e komi ya malam. Siko boye bisangai. Mokolo nini yasuka oyo boye bisaki ngai na banda kour. Eza ki pola me bisambongo pona kour na vino. Jamais. Bozali konkuraje ngai na depanse mbongo oyo boye bi ata e pa ye utite. Na makambo pamba. Sikoyo mutu moko ya bwanya akoti na bongo na ngai koleksa nga ndenge nini ko depenser mbongo malamu sans que sele le bino mabe sikoyo bozo salani bo komi ko kontre karenga ha naza parente na bino to boza bandeko na ngai ya makila. Tu sais, camarade d'un temps comme l'aïe. Nayango, botika eza la kaka bongo. So ki na yo ki ni susu ba plainte. Wana na koilo ba ete, binobana mi bali bozali interesse li susu na ki kamaraderi na bisote. Zwa. Onde mbongo na bino kulia smenoy. Mpote na kozala na makambo bele ya kotanga na ngai. Donc nyoso kapana mwana mwana oyo mwana mobali na kebisaki yo tango zaki kozala plan na yo ya komenase mwana mwana yo kamra di boma yo nde ah mala nga nazali molingi nazala kamo bungite. Oyo ki ye. Aha.
Kamata yayo parti. Zo yayo te. Alo, lo wana na biyo wana na misona. Bomba ngonyo sopa na yo. Talande jihetu. Tala, soki olingi mbongo yote, nga na lingi ango. Ha? Keba, pona bana basi. Je mususu ezali na ba blok. Likamazu kende na kobeba mokolo na mokolo. Nakokoro belisusu na Johnson te nyoso kaka pona yo. Omoni, na meki kulche kimia kati na bango, kasi ezo simba kaka te. Noki bien tétan et singa bongo. Ya solo. Eza malam. Eza ok. Kasi messi. Tikana tuna yo. Yelobo ni nosala kana Johnson ya solo. Okanisi a lingi yo. Yoka. Oyo nyonso yo azali nango. Ezali ka mbongo azo dépenser na buzoba. Nakebisaki kaka mokolo ya liboso na tiaki miso na ngai epai na yo. Ososola te. Pardon, merci. Nazala ki vraiment sebi na bilamba o lata ki mokolo wana. Nazaki ngate. Kaka na tanku Johnson abandaki deja kokende wana. Pardon, merci zala bolingo na ngai. Na kolinga pe na koshiri yo mikolo nyo sabomo na ngai. Pardon. Ok. Non, c'est pelosa, moi si nao kakana. Condition moko. Senge loko nyoso. Eloko nyoso. Eko zala ya yo. Loba. Na lingi obima na lupango oyo. Pe oyali susuwa jamais. Pe soko moninga na nzela. Kontine na wako tambula. Soko sali nyoso wana. Pe na komi mwasi na yo. Salut. Merci. Merci. Salut. Nazali, désolé pour nous déranger. Pardon. Pourquoi vous avez besoin de Messi à cours? Nandimite. Les allées tournent en haut de Nandaku. Namouni était? Téléphone nanga yango yo benga e. Te. Azana ligne te. Na kozonga lisusu hein. Merci beaucoup. Kota kasi ozela ina kati. Te. Naza nangonke ebele te. Merci beaucoup hein pana nyonso. Malam, zo numéro nanga kasi obando benga e. Merci. OK. Oyebi. Na tikeli nangonga moke pona ko. OK. Merci vraiment pour Nangonga. Now, so are you? Fetia Lubi is a la kitoko. Now, my bilamba kitoko, hein? Johnson asomba bilamba pour na camarade no Marcelina. Asomba ete. Oningolo ba nini siko? Tode fasu bilambe pa mwa mwa sa no boto la bilamba po bwa kake ona kata mai. Bon, so oza po sa osenga ete tika no kasi tika otungisabo mwa inangai. Dapre to aza kamarad na yot.
Koba bongote. Koba ngate lobi na nkuta nae. Zambi na ngayi. Oza kitoko, eh? Merci beaucoup. Oibu mkola nae. Choso na pesa inga kanda. Na sepe la ete tango aswa ki foto ana. Na eba ete ke ibima kitoko. Oh, eza kitoko. Merci. Merci. Kama na nga oba la lobi. Pele lo azo ki esomba biloko. Oko oya na bisu. Lelo. Aiko, limbi sanga imu ena yezate. Na ene loko moko ebomina sala na vili. Ah. Eza ba er nina nga wana. 21h. 21h juste. Au moins, hein? Ce qui nous a avant et que nous avons coûté nos kende. Hein? Ouais, madame. Pardon, et là, on m'a dit. Je suis allé à l'aide. Loba? Non, Lucas, ça n'est pas toi, Lata. Je suis allé à l'aide de la sandale noire et noire. Oh, Lata, elle a fait son anniversaire, on a tout kende. Pourquoi nous avons un bon go, Noja? Hein? Eza na kwa ya chambre wana. Okozwa. Malam, merci beaucoup. Pardon koboyate. Enja zane lo rola tate pou na feti wana. Pardon, depisa ilamba moko lata. Oh, osa mabe makasi na linga abongo te. Webi sikoni ni osala. Kota na kata chambre wana. Zwa bilamba nyoso omona na place wana. Mema mwe pa na ye kom sa sala shwa na ya bilamba. Zambi nanga. Ah, monsieur zamte ya malam. Zamba pambo. Oh, ti kubanda ti. Merci. Ki kota kuna pona bilamba na. Wow. Oh. Na ebite tano na bilambo o oh, wape koka e bien. Oh, monyonde. Na sûr que bon ça. Eza bien. Ameka ona no ela msuso ninga oya noir te. Problème est te. Madame, merci mais ça ameka moi. Toza dan arrêter ça ne qui qu'importe. Merci. Tu comme da 21h à zone nantin. À zone ité. Oh. Soto comme une arrêter mutu kanum te yo zabiso. O décourage ngai hein fena sambela mukomzu so bala ah ah Jennifer Jennifer hey pakeyo. Mais c'est bon, basé la rate. C'est qu'un homme n'a oublié la ville, on a Kentucky. Bon. Merci. Merci.
Merci. Merci. Merci. Merci. Merci. Merci. Merci. Merci. Merci. Merci. Merci. Merci. Merci. Merci. Merci. Merci. Merci. Merci. Merci. Merci. Merci. Merci. Merci. Merci. Merci. Merci. Merci. Merci. Merci. Merci. Merci. Angie na Jennifer bakenda efeti mo boin lelo. Bongo so miyi beba yo kote langa vraiment nani osovenga. Mesi yo so banga makasi. Na yebisa ki yo te mutu moko te akwatake yo. Akwatake yo te. Kande oza musika boy. Ok ok ok. Boye malam. Au lieu déjà? Té, na makambo na sana yango au moins kolé sa té. Omeni? Na elio biloko au lia. Wow! Oh, mayaka kitoko penza vama. O sombelinga yango pe? Té, za yo té. Mouta kabele yango. Ah! Ok. Na ozo ango? Ti. Ti na ko kabela umutu te. Limbisa ma vama. Ah. Merci. Ezamba langa ya liboso kosenga yo eloko. Opi melanga. Dayer ezali nango kama yaka simple. Na zo ango te? Hein? Oh, Johnson, pardon. Ezande ngo mone na ngote na prometa ki ke no kabelo ko mutu moto kasinga na za mutu nyoso pamba te merci. Ok tikana zango na la tango pona minunu na zane na yango kaka pona lobby sima na yango ko zango s'il te plaît promettre nga na jiré bébé. Na kosong que se le yango. Na laki na kosong que se le yango. Tanko nyonso, ngongo nyonso yo lingi. O ngongo nyonso ko se sentir à l'aise. Na laki na kosong que se le yango. Ok, ok. Wow. Merci beaucoup. Kitoko. Oh! Merci beaucoup. Ah, au lobby, nan yango a pesio yango.
Hey, bonjour, hein? Au vanda kapena lopango yo. Na fana na lopango te na fana nda ko. Ah, po nazoluka Marceline. Kaye ke na chama na. Azali e pa ina yete. Utalobi na poko na uti village kuluka ye a. Depuis 21h07 azate. Okoko ye be sika azali. Ozande kuna yeto mobali na ye. Nazan de kunaye, de kunaye. Deko. Pardon, hein? Yesan de kuna moi si. Atikola la libanda. A komo le kisa. Olobi? Yesan de kuna moi si atikola libanda. A komo le kisa. Zana kita sak na rabona me ma ou place a poko zala. Nzamba pambolo yo mingi, pambolo mingi. Malamu, malamu. Malamu, malamu, hein? Nzamba pambolo yo. Likambute. Ah, oh, institution mune noe, eza na makambo ya mike mike, otu na boy, oh alali bye boy, alali kuna, net kaka bazaki na Amerika. Ah, ha. Telema awa beta ka porte, hein? So beti porte o koti na kati o tindiki ba o laki sa o asa na kati kuna kendeka. Pardon na sengi yo, o koko landangai, lo kolo na zamu pa ya awa. Nemi mutu mante na kati ya wae, pardon, beta ka porte. Nzamba pambula yo, eh? Na yipite soki bato bakoko yo kao. Hey, Kalu. Ah, boni yo. Ça va bien. Eh, hey, Johnson. Oui. O kamara nanga Kalu. Kalu o kamara nanga Johnson. Boni yo. Boni yo. Na ha ha. Pardon. Pardon, dis-moi la gai. Kai, Nzambe. Ozo de se voir ngate. Ah! Merci. Olingi wolo bake miso na ngai kosingan. Miso na ngai kosingan, merci. Merci. Tant qu'on soit qui maya kawana, naïebisa ki yo, moutou moussous asimba yangote, pwete maya kawana, ezali a moutou yaminge pananga. Merci na pesa ki yo maya kawana po salale kinga ilo komako spécial. Si ko yo yena maya ka, o pesi yango mouban moussous. Malobe lobiete, moubali akoki kosali sa mwasi pambate, merci yo yebisi maike, na moubali yon ilo komako sate, ozi maya ka, o pesi ye. Elo monte za entre na. Na sala to na ya ko solo le suna yo te. Kalu kalu. Ti kalu ko simba ngate. Kan. O suma ka mnina ngoboy. Tu as sali deux jours au Zoliate. Personne n'a tout le naïeba. Bah, salioni, au lobe l'autre. Au lobe sangue l'autre. T'as la pardon. Oza lisu n'a rara à moko. Lisu ga o nazanango. Soko zobela. Yebi sangai. Ce qui est bon, on doit se zanga. Tiens, on a qu'il défend bon, on doit qu'il traite. Pardon. Maman, nazananga malam. Nazo belate.
Debilo no kas. Nasana zalate. Osu nina oko. Osu likam nina ngoyo. Hein? Obo mangate o. Tanu, obo mangate. Likambo esi late o. Obi, nzambe na lola za temwe na ngai. Elo romoko te zo leka entre ngana Johnson. Asaka muninga na ngai. Amuna ishenet sa sepele na ngu. Alobay na kabele ngu. Menabu ya ki. Si malobay na pesa e ala tango ka apu na mukolo wana moko. Nalingai kosala yo mabe bongo te. Na kosalo likambo mabe te. Po yebi ngu. Limbi sanga ndenge na pesa ki Chenet wana. Pardon, luka esika na mutema na yo o limbi sanga. Nalinga yo, pe na ko vivre te sans yo. Ezangai, merci. Bonjour. Oui, bien, nous sommes au fil de l'eau. Mais tonton Sonny, pardon. Zala sur que l'être en est comme épanaye. Ouais, nous sommes mêlés, Yango. Ma copie, c'est problème est à l'angoté. Dès que nous sommes comme à cause de Yango, problème est à te. Au revoir. Je suis un peu plus de temps. Alors, il est que Namoni et l'autre, on a coquille comme ça là, Namoutou, il est très le colayoté. Eh, Sonny, tika. Qu'est-ce que c'est que c'est que c'est que c'est tika, Sonny, pianga mkandawan. Hey! Aïe, Sonny, t'as un autre la mokiloyo. Amananga, et le singe. Je suis un peu plus de temps. Ah, Ezande yo. En tout cas, je suis désolé. Elo kuni no sali. Na sali yo nini? Potindi kanga ti na se ya mabele. Na sali yo nini? Wana olingi koloba nini? Vandana. Tala, na ebisyo. Tikelanga mwasi na nga yo. Tikelanga mesi na nga kimya. Oyo kinga. Tala, na lingi ya malamu malamu. Na sana ebele ko sala na ye. Kala mingi te. Na kobala ye. Malembe. Olingoloba. Nde po yo ye na ndako na ngako ebi sangali kambo. Kosala bongo te. Hein? Okanisi teke. Na kokiko bete yo. Toko boma yo kabo. Yo. Oui. Yo. Mpena kosala justifiye paske ezali ndako na ngako. Vanda to solon. Na yeni kutu makambo ko benda na te.
kasi nalingi ozala mosika na Messi nalingi koma na United na koloba susu te na silisi kutu nazana mingi ya koloba na yote kende solola na Messi nandimike aza deja mokolopo asala shwa na ye ok malamu pona wana kasi eloko nazali koloba yangoyo ko kende lisusu nandaku na yete pote nga mtu nafuta kandaku wana oyoki soki na yoki balobi toye moko alobi ete yo kendeki kuna epai na ye makamu na kosela yo ok ok pas de probleme na yoki yo na ko kende lisusu epai na yete pardon kasi koya koluka ye awa te soki okuti ye nandaku yo ofutela yete ok, maloba na ngai nanu esili te. Yo soki omizwaka nani, soki omibengaka nani, namonaki yo na mayaka oyo napesaki ye. Mayaka oyo alataki mokolo nayaki koluka ye awa mokolo ayebisaki yo ke nazali moninga na ye. Zela, zela. Eza yayo, eza mayaka na ngai napesaki Messi. Nayebisaki ye ke tango nyonso okolata yango, ezala lokola sini ya bolingo na ngai na yo. Kasi ye azwi apesi yo yango. Pe, azo ye bisanga, bwana bomoi. Mayaka koko zala bomoi. Ozali ya okolela pona mayaka ya pamba. Omoni vi ndenge zalaka. Omoni vi ndenge zalaka. Biloko nyonso oyo latina nzoto na yo eza ya ngai. Olobi. Messi azwaki yango na ndako na ngai. Alobaki ke akosale lango. Ponga nazo lata yango lisusu te. Na pesa ki bilamba wana na Messi po alata. Pe na moni rezo moko te oyeze kotindika yo po ganga boy. Tanko yo lati yangai. Tika tika tika. Olobi bilamba oyo. Oui, eza yanga. Est-ce que problème eza? Nga na zana problème te. Olobi problème mususu eza. Nga na zana yo na problème te. Zela na zonk sele yo yango. Tala, olingi kwa sana nini? Nazo longo lango. Me, tala tala tala. Tala mutoy. Yo chon chon, bila mama yo yango. Hey, zonga. Mwana mbali yoyo, ali boma. Mwana mwasyo ya sakani na nga ikaka pona minerva. Eke kolo kote bilambe epa ya mumbani na ye, aye alati singai, alati singai kalu. Ay! Zambe na bomoi, kalu o nini? Wow. Ona kam nini ho sala? Otamba mtakabwe kwa nini? Nzambe langa mwana ngaba nini poma? Sika, nabungite, naza ni poma te. Na lo baba otende ni? Sava lata bilamba. Na lo bina zana ngadi wili ni poma te. Olo kwa bilamba kwa nini? Totele lisusu na tumbana nongo. Totele bilamba ngo soke kwa zana nini? Buzobu nini yoye kwa kwa ndenge bilamba oyo ezo zika boy moto oyo ezo kuna ezika nyosu total pono oyo lata bilamba na ngai na lata bilamba na yo yango yo mama bilamba oyo koki na lata kalu pwa nino zo tumba bilamba boy nino sama yako na tete yende eze kusomele na bilamba tika moto oyo ezika sami nyosu hey bilambo esa esuni. Na kuna bali susute. Kanu pardon yaka. Yaka, yako lebi sangeza nini. Merci. Na yebi sakio nini tanto kuta na inga na yo. Na yebi sakio okansa malamu nini o yozo linga. Na yebi sakio te. Pe réponse na weza haki nini. Ya, Johnson na eda anga kaka. Na linga kalu, mtu mwa ko bongo la mtema te, mtu mwa ko changeant te. Na merci o kosi. Oza lokuta. O tiki Johnson wana akota kati na yo na kanu. Me yaya, esai ka mwen compréhension.
Soi kanu a rezona ki na mutu na epe atale kana misute. Alinga ye ba kena sale mabete? O sale mabete. Monso ki chenette na ye. Chenette na ye spécial. O pesa on mobile nsus. Me yaya. Na bonde la ki eti? Na bonde la ki? D'après tout, elle ou monte zo leka entre Nana Johnson. Hey! Kanu pa komo leka. Yo kanu wana o. Moi, mon bali a sacrifié Nyonso. A kasi koutou ba classe na e. Kara po yo sa l'éducation. Po vanda no zo yisanga ke kan lupa komo leksa. Hein? Ni yon on a yo merci. Nyonso on a poka garçon mo ba kabela kombo mo. Merci. Moutou mo koutou o yebite koutou so a linga kayo. Hein? Kan lu siko a komi ko lekisa. Po siko ne tozo lo ba ero. Kan lu a komi lo wa moutali boma. Mama ba mwa yakota nga jour wana. Pa yebisa kinga ke mukolo ana kando azongi na ndaku alati kaka coupe kaka na sengle a pam. Kalustone. A komi de siko okolekisa. Yaya, eza foti no te. Na kebisa ki yo, pona malamu. Eloko nino lingi. Merci, Silité. Non, il y a une question de l'autre. Et les canons au caca. Et Sili, et les canons au pardon. Bon, Zambé, merci de nous. Bon, Zambé. Azambé, il y a une scolaire. Azobé, la canne à seconde. Kutu. Ana ni kote mape kufanda ndamu. Mesiko auko kata kufanda te. Nzoto nepeza makasi te. Kasi yebi sanga yungu nge mape komeli. No kompon te po ani nyoso. Merci. Wan malam. Tome maye nakati na mutu kanangai siko. Esekele tome maye kisi na hospital na minuto. Ok? Malam. Merci. Merci. Bon, ça va. Merci. Hein? Yoko sala malam, yoko sala malam. Tuke ndana hospital. Tombolai. Ok. Tombolai. Ok. Ok. Yo, fongo la porte qu'on a toqué. Monsieur Okafo. Oui. Situation est très sérieuse. Au moins, tu as un dommage kinésique compliqué. Et pour y venir, et que ça l'a sérieusement affecté. Na moni, et là, comme souci à quoi ça l'a été. Sauf que ça la transplantation à rein. Pambate, liwande ko sukisa. Docteur, olobinini? Transplantation ya rein? Jimelangai, tozana chwate. Kaka o anande suka. Po ilo komisusu ya kosa lesa teya. Alors,
tika to sala ngo na lombango bamba te mwana mwasi wana akukufa na ye. Son las alequias. No linga quité tu sucaboy. Pardon, Kanlu. Y mi sama colin mi singapona kufana kimia. Messi, musica na owan. Na lobby musica na owan. Oko kufana ote. Yoka. Loko na nzambe oyu, akeli lola pe mabele, avandi kuna azota la biso na se, oko kufate. Oyoki, e loko mokote ya mebe koko mele yo. Messi, yoka malamu. Oyoki, Messi tali nonginanga malamu. Nalobi, yoka malamu. Imisanga. Kana tiki ya ya na yo kuna na village, azali uko baluka baluka po... Azo mambongo yako ya kufuta hospital. Komitungisa na yote lendisa makanisa na yo. Hein? Mabe mwote kuyela yo. Longola makloba pamba wana. Nalingina koma na kabina ya doktor pona solula na ye. Kanga motema eloko moka mabe kuyela yote. Eza kote ni. Baboti na ngaye baboyi, oyonga na sengi. Marceline alali na hospital penena kokufa. Nakosala nini? Naboya oya baboti na ngaye, po na pesa rena nga. Te, soki na sali yango. Na kozali susi loko kote pa na bangote. Kasi nani penza akofuta fakture ya hospital. Nzambe pardon. Pardon Nzambe. Na bondeli yo. Toza na posa na yo siko yo koleka mikolo nyonso. Naza na posa na yo nkolo. Olobe osani. Elo ni olobe osala kanlu. Olingo soa remo kopo o keni kope sa merci. Ebe on soro kufi. Mama na koko fate. Docteur wana azale expert. Ba retraité o kanlu. Elo ni nezo la kisoke. Soko zui rena o moko ope si epa ya merci. Nde arolanda mobali msusu te. Nama yaka wana kutu ndengo pese ya mersi. Apesi mobali msusu.
kandu. Mama, nasilisi kolobate. Nasilisi kolobate. Ah! Naboma mama nangate o kandu. Naboma mama nangate. Ya wana yopo ko boma ngate. Bima kana nda ko natala o. Bima nda ko natala o ndengo ke pesa kuna remoko. Tala mama ko pixangate. Ko pixangate mama. Pose ki mesi ameki ko ku fanga pena ko mo. Oyo ki kandu. Mako ni bura mama. Kandu. Ati kangai. Kandu. Hey. Hello. Na salinga boy. Eh? Nzambe nganga. Kalu. Kalu zongawa. Monsieur Kafo, Ngonge Baluki. Nakoka kiata ko simba mana monsieur été. Pote esengela ki ofute bien. Té. Docteur wana ko mitu ngisete. OK, nako sala nyonso. Oui. E loko nyonso bolingi ko sala docteur, mo sala nana lingi asala na bomo. OK? Nako futa facture nyonso. Malam, malam. Kasi namuto zui donneur té. Donneur? Oui. Donneur Azali, Tozana donneur. Docteur, Nakomi Pene. Bonne sa madame. Bonne sa madame. Kasi esengeli to sala nano test. Pe ezana pa papier moko esengeli o signé. Wana problème ezate. OK. Meme ye na labo. Batin de langa résultat na lombango nyonso. Zala sûr que makambo nyonso ekobonga. Nana échoué na makambo ya boyi. OK. Oui, mais eloko tozoluka merci azala na bomoi. Tata Nzambe merci. Merci mingi pona opération oyo eleki malamu. Merci Nkolo. Ah! Nkolo, nazi kimia na motema. Ah, OK. Bafazen nga nyonso ezali malamu. Nyonso ezali malamu, bafazen nga. Na yango azandenge nini sikoi? Akobika naye. Akobika? Kasi docteur anomi makamu nyonso ezali malamu. Johnson na osabaji. Oh. Aza olala. Pardon, koko sanga lisusute, eh? Pardon, eh, nalina songa siko mboka, eh, po mutukuna otika na kandu azate. OK. Comme Jennifer azana no azo kengela, eh? Mena obando ya mbala na mbala na tala ndenga zo evolue. Ha, ko explique te. Ko explique te. Naza penza reconnaissance, na pesio merci mingi po na oyo sali. Problème eza na ngote, zamba pa mbola. Muninga na nga, muninga na nga malamu. Oh, merci beaucoup. Merci beaucoup. OK, malamu. Zwa nan oyo. Zwana nupe mwambu mbongo Lisusu Eko sunga yopona Merci beaucoup Kofuta transport Merci Nzamba pambula Ok merci Ok Bye bye Ok Merci Bye Pese ba kyo mboka mbote Malamu Woo We Woo Yaka, merci. Na ebite pona nini ozali kaka awa. Okende te. Kende kukuta nana Johnson. Akipe yo. Kalu, pardon. Pardon nini, kende. Elo roma otezo leka entre Johnson Lo kota. Asaka moninga. Asaka moninga. Merci. Mungi mpofu. Misu nenezo mona te. Wakamati bilamba na ye, ope singai. Mpe oko singai, moninga na yo mtu asombela kiyo. Mewane za lukutate? Johnson de moninga o akabela kingai. Penda mba bilamba nga muna somba ki. Mesi, okaniso koko kosa nga.
okanisi okoki kopasola mayele na ngai hein? Kende kaka kende kalu era nasalaki ezalaki ya kopesa mayaka wana epai ya Johnson oyo ifala azongisela nyonso wana tala natikala jamais kokosa yo nabondela yo ata na mokanda oyo natindela yo bonga nyonso wana mpo na yo moko mokanda nini oyo fingaki nga kati na yango ndenge nazali mobola motu natangi te nakokozela mobali na te nyonso wana ofingi nga makambo nyonso tikana yebisi yo somi bobo atangelaki nga mokanda wana mala ndenge okoki komona nga sikoyo tikana yebisa yo nakomi mpenza plein plein na mbongo nakoyeba sikoyo eloko kofingela ngai tala nasengi yo banda na yo kokende banda na yo kokende ndenge oyebi kotanga wi pardon eske okoki kozwa mikanda wana otanga ngo lisusu olingi kaka mokanda wana particulièrement ha zela kasi mayaka na ngai azalaki kosala nini na kingo ya Johnson soki ozalaki kobima na ye te tala kende na yo kalu maselin nasengi yo kendekende te nalingi komona yo te kende ozobenganaga eloko nini yango kende kende pardon kende nalobi kende yo kende kaka eloko nini lisusu ekomi ya makasi nalobi kende kende kozala na Johnson ya kokoki pe yo buzoba na ngonga moke akosi ngai na ndenge nyonso problème te nalingaka kalu aza nyonso mpona ngai nandimi te ke nakoki kovivre sans ye mobali moko te akoki kozwa esika na ye merci me aboyi kondimela yo hein osala nini yango nakokontinue kobondela ye nakokontinue kobondela ye ti mokolo ozongela ngai merci pardon oyo omiboma pamba malamu nayoki oyo nyonso outi koloba nayoki makambo nyonso komitungisa no te akozwa yo kaka nakosasure mpo nango nalingaki kaka naloba ete nalingi yo kasi namoni ete motema na yo nyonso mobimba ezali epai ya kalu akozwa yo lisusu nakomona nakomona osima merci merci
Mamu ni usali siko yo. Merci. Mamu siko mambo sali. Esili kase sili siko linda. Esili. Tiko teme si esili siko linda. Esili mambo, esili. Oga, okozwa ba papier original. Tango na ko confirmer chèque. Pardon. Problème zate. Tika na benga mama ozali ko lamba. Te mama ozali ko lamba biloko pona bino. Boko kiko kende nengo wana te. Mama ozali ko lamba le bino fufu. Na yebi, na chèque na ozali ko lamba. Mona, Chango na bank, ce qui le cambo sali, mon ami. Pour rappeler un gapo, c'est un gélito change à kaba idée. Té, nazo comprendre ma kamamous. Ok, problème est ça, té. Problème té. Oye, bike, nazo na rendez-vous mousou skoto. Maman. Kani. Tika komi nyoko la yomoko. Kasi na olam. Batu bakei. Ah. Pwani yo epsi ba mbaze la te umoni teke nazo lambe la bambilo. Banobi bazana makambo ebele pe bakoki koze hey, langote. Siko bilo kwe bele bwe vwema. Komito ingisete mutu musu swa koki komona na potoli ya. Kalusti umanosti. Mbote, sonye zayo. Mama. Boye malamu. Kalusti umanosti. Loba, ndengeni. Tana angle to tanga mikoloyo. Tana nifono. O change te. Nalina loba, Marceline a troublé you. Salut Bobo. Ouais. Marceline. Marceline. Salut Bobo, Marceline. Ah ah. Kalu. Kalu, ozo sala nini yo robo mamuninga. Kalu. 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 Yelke nusu soa, koloberanga buzoba. Naibite, ezani. Moutu nyoso oyo na tchali motema, il faut kaka attrahir ngaye. Pardon, car rapport à ça, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Oui? Problème sous ce yé. Bon, quoi, c'est la nini? Merci. Merci. Bon, quoi, c'est la nini? Ah. Bon, quoi, c'est la nini? Non, nous vous invitez. Quand nous vous invitez. Oh, oh, oh. Hé. On a connu que les gars et coquitez. Toi, on a tout dit, c'est la nini et coquitez. Ah ok na moni. Bolingi bu menase longinanga. Ok, bosa na musikoyo. Kalu. Koba. Messi koba. Yo shenge. Eh? We. Kalu. We. Nga shenge. Shenge. Kosa. Kenere yo. Pardon. Kosa bonte. Kosa la bonte kalu tika kakate. Tika. Yes. Ah. Nde bu nge kiboyoka. Eh? Olinga bo musanga na yebi bokoba bokende li boso bozali ko vivre moko pona mususu bokende kende boso zena nini kalu bokende kosa bo ete nga na zena ah. Kosa bo lingote kende kuna bokende bokende kosa na ko mabilote kalu tika kota ya kuna kalu okobo misanga yi okobo misanga yi na yebisi yo. On va pas me moi non. Pourquoi tu l'as mis? Nasala qui promesse et singeli na koki sango. Kalu akoki ko traiter ngandenge wana te. Na zonga.
Kalo. Nayebi kozana souci. Mais kotia souci makasi te. Hein? Mais yotem to yebse nga ke. Olinga ka Marcelina mingi mingi. Oyebse nga pe kosenga ki abala yo. Andima ka kobala yo. Mwana wana za mabete yo. Na mwani mabena ete. Mama, akoko, akosengai. Azuma ya kanangai, akiko pesa mbali mususu. Yo yebindeni ke abimara na mtu wana. Ezija yake ya. Ezija yeti nga makamu nyoso. Pona mwani azali kosuporte ye. Te, kolo babongo te yo. Ezija wano zomo nana, azamu wa malamu. Alobara ne polele makamu nyoso. Hein? Likambu na onde ya mwana. Omona kanyoso kaka mabe. Mama, tikoko tia nga na confusion. Nga lingi Marceline mingi. Kasi bu mwa salioni. Mama, atrayi mgayi. Kalu! Yo Kalu! Yo kanga malam. Nalingi Marceline, makasi. Nalingi ye. Pena sali pele ya kobunda pona ye. Kasi. Alingi yo mingi, eloko mususu na koko sala, ezate. Oso kanisa ete, nalala kina ye. Ah, Kalu. Ose kisanga. Nayango. Kanisi yo yebi Marceline penza, soki yo yebaka. Oko kaki ko sala voyage te ya 20 ans, otiki ye sima. Me atikala ki kaka kozela yo. Kalu. Ozali na oyo mobali nyoso alinyasa na ngo. Azali malam. Pena comportement bien. Azali gentil oyo bazulu na société mikolo hein Kalu. Pona mayaka. Alingaka ko pesa nga ya nkote. A defisa ki nga ya ngopo ayebi ete ata mokolo moko te nano na sengaka ye loko. Mpe, apese kinga yango, nalata, kaka mokolo wana, Kalu. Mpe na za sur, oza nango, omonaka yango, kasi uta mokolo wana, azali lisusu aleste. Kalu, so kingai, Johnson, nasala kina mwaya. Na koke ki kubo tulayena mutu nyonso. Kasyoza musike na comprehension. Na zo yobisyo lelope uta sikoy. Kasyo ki motema na yo. Ezali kaka ndenge moko. Na kubo tulayyo mesi libela. Mpe okotia jamais miso na yo likolo na ye. Kanisa Kalu. Na zo zela. Kanisa Kalu. Kalu. Opesi mesi mayaka. Azo apesi mubali yo. Yo mto yibise nga mukolozo nga na kata ndaku. Ke olinga ka Marceline na makasi. Opesi mesi eloko. Kalu, eloko oyo mutu ako kiko boto la ete. Ya motuya. Eloko linga makasi. Bolingo oyo bete la wanga mikonyoso. Bolingo oyo memaka na klasi. Ozongi na una ndaku. Bolingo oyo defi saka ombongo. Popesa ye. Bolingo wane zisi yo musana ndaku Kalu. Bolingo wana oyo kende sika mokote ti tangu oromona masi. Kalu mikitisa po nanga pardon. Hein? Nalinga yo. Pina obanga kolo bango te. Mofinga kinga.
okanisi linga mabe. Alo baby si mote mananga. Na bonde la kiyo. Mokara ki matoi na yo. Obo ingai. La ebite son ansani. Kalou pardon. Imbi sangai. Pon apese mayake pa ya Johnson. Nazaki na toa ko sa la ngote. Pardon. Pardon, Imbi sanga. Na lembi bisote. Aou. Na kolembate. Pardon. Songelanga. Songelanga. Pelinganga. Ningo linganga. Esa es la verite. Niko no es bonito. Oye, te capo la laca. O se le quiambo. Te. Est-ce que vous êtes fidèle pour la galaxie? Oh, vous allez! Nous allons infidélité! N'est-ce que vous allez infidélité? N'a la kakio! Et la bombe qui en haut! Et ça, kaka, c'est yo! N'a! N'a ni même yo! Esili, Esili, Ekoki, Toke Siko, Toke Nandako, Toke.